Ngana linga konteni sabatu ne segonyo sangezo bazali bana na biso batata na biso bakonzi na biso foto pesa ka bango ko oyo kokani na bango tozali esika nyonso protocole azanga kate tozali
na mbuta Nsilulu Emery mbuta telema topesa yo mbote ye mbuta komati mbuta liboso protocole akoma kafa ke kononga soki eza mokolo asignale yoko ya te tozali kote ya discipline kote makambo ezalaka tosengi na papa FIFA moyo telema topesa yo mbote kuna tozali na dirigeant technique adjoint tozali na papa Rodrigue yombo telema topesa yo mbote kuna kaka tozali na papa directeur technique papa Bikaku bani telema topesa yo mbote omoni bango nyonso bazotelema maboko eyokanaka mukolo pe yoko koma kuna babeteli yo maboko tozali na papa coordonnateur adjoint Nerop yeyo atelemi bozomona kazaka lati nyo na yebi te kazaka oyo mbuta kombo azali pe conseiller adjoint papa conseiller adjoint d'abord telema papa dia Congo papa Kodi telema ye kaka yewa kazaka bakomi Père Céleste Mfumalo tala alati soki ala premier jour na monaka ina nkamba l'église na lobi mais kazaka oyo vraiment bandeko ye asombela ngo wapi nalingana tu na ye mena banga kini abanga bato ya poto tala kazaka ndenge alati wana c'est l'identité ya tata Simon Kimbangu mutu nyonso ayebi te oyo penza tozali na papa dirigeant national mbuta papi mwana mbudi telema topesa yo mbote omoni jewa omoni mwana mbudi mama pe azalia mama telema topesa yo mbote mama azali te mama aza na pied gauche abalaki kuna na facilité mama nayebi te atelemi ye kuna tala ye tata azotala tozali na papa wana na niveau national tosengi fliki sepelisa bango soki baso yemba okomona na musika ozotaleka na TV me omonaka ye te ngai mpe bandeko ebele bamonaka nga na TV me na bamonanga pene te soki omoni nga pene koyoka kaka mazembe yei topesa bango mbote esengo mpe ya bolingo okombo misatu ya bule okombo ya tata ya mwana molimo sana bambuta bofanda na bino
Kande di dialo Kande di diandombe Inkanda di abuezuka Kasinge dombe Weti kumvisa ko Moyangi wafidilwa Mukulange yendombe Muwayi wakala Bebe waiza Mukande dijanube Kande dijanube Ikanda japresuka Wafidilwa Mukulange yendombe Muwayi wakala Bebe waiza Mukande dijanube Kande dijanube Ikanda japresuka Kasinge dombe Moyangi wafidilwa Mukulange yendombe Muwayi wakala Kande dijandombe Ikanda japresuka Kasinge dombe Weti kumvisa ko Moyangi wafidilwa Mukulange yendombe Muwayi wakala Bebe waiza Kande dijandombe Ikanda japresuka Kasinge dombe Weti kumvisa ko Moyangi wafidilwa Mukulange yendombe Muwayi wakala Iyandi wafidilwa Mukwisa kezolenza Enzaka izoleleko Mutambula makatumwa Pedo tufisigi Sisikila muyangi Yangi watusonga Enzila mpuloso Iyandi wafidilwa Mukwisa kezolenza Enzaka izoleleko Mutambula makatumwa Pedo tufisigi Sisikila muyangi Yangi watusonga Enzila mpuloso Wafidilwa Mukwisa kezolenza Enzaka izoleleko Mutambula makatuma Peto tuvisigi Tusikila muyangi Yangi watusonga Enzila mpuloso
kezolenza enzaka izoleleko mutambula makatumwa teto tuvisigi sikila muyandi yandi watusonga enzila mpuluso yandi wafidilwa kupisa kezolenza enzaka izoleleko mutambula makatumwa teto tuvisigi sikila muyandi yandi watusonga enzila mpuluso yandi wafidilwa kupisa kezolenza enzaka izoleleko mutambula makatumwa teto tuvisigi sikila muyandi yandi watusonga enzila mpuluso decision ba ye ba kaka nani mtalie ye na mimi nichwana kaka ko bino bola soki bino decision na yede fale ya bi magang to tanga balobi ba woni osuna group wana msusa yake wana batu nani ya inde tro ye jango dama moni derangement ne letiala tombo kizuzu ake lata chemiza bimo mono ndwani tulunati konzo kulunati Gomono du zengi saka. Gomono la kunzengi saka. Kadi bolo sole. Akala ti chemise. Hai. Konzo sole kundata kunganga mono ndo anda. Likandata konzo kuko. Ezali mboka babenga kango Belize. Deuxième chantier ya loso. Wa silence ko. Ando kokagiko. bule za godo Tala kande ba graine ezali. La minene loso eteli. Donc yango bamuke bulo ebetaka mikolo e papa mbula ezali susu te mikolo donc oyo ngume tani mbula ezolela kaka na mosika bongo papa enoki te toza na posa ya mbula loso etela malamu loso bazokata olobani bakarte wana asali pere kosala nango bapapier wana papa pera olinga pesa akolingana aolingana donc tolingi tobimisa bafoto toza na banini bapapier na biso twabakili kwa papa Benge kanda twabakide kwa papa prezo kanda twabakide kwa papa prezo kanda twabakidi kwa papa Benge kanda twabakidi kwa papa prezo kanda twabakide kwa papa prezo kanda twabakide kwa papa Imbeto baba, imbeto baba, bana papa preso, papa kalukole, mo imbeto baba, bana papa preso.
Bisose na sima ya kimbangu. ata mokili ekobaluka baluka Bisose na sima ya papa preso. tolanda ye tokolanda ye kyangani molimo mosantu tolanda ye tokolanda ye kyangani molimo mosantu. Tito jali konyo kwama tata tosengi yo olongola biso na pasi oyo biso basumuki tata tosengi yo basumuna biso nkolokotela te tala pasi tojali konyo kwama tata tosengi yo olongola biso na pasi oyo Kietongami, tata pambola biso, tata ndakoya elaka oyo senga kietongami, tata pambola biso, tata ndenge nini opambola kalibota ya mindele, bongo libota oyo eloindo na nyasala, ndakoya elaka oyo senga kietongami. Kietongami, papa pambola biso, opambola kalibota ya mindele, oyo baindo na nyasala, papa, oyo senga kietongami, papa pambola biso, papa nakoya elaka oyo senga kietongami. Tongami, papa pambola biso, papa nakoya elaka oyo senga kietongami, papa pambola biso, zambelanga kyangani, zambela onanye, zambela onanye.
kimbangu kyangani Molimo Santo Oyanga ikyangani Oyanga ikyangani Oyanga ikyangani Oyanga ikyangani C'est souvent. Lukelo pevose mwana tadalungana peve mwana mvulu zetu fumu Yesu ye mwana wavelela tatadangenda kuntima itata simoni kimango kyangani batate ba mama loko la kifwene pasilongo twa bana kutumbukile muloko mulumuka wunu kyansuka musambu kyansuka wunu twena le 23 le 24 mungonda yi ya nzole mvua 2015 dina tunalomba mama volontaire kati muna filo na sambu évidemment landi la mpunga wa Nsilu wa Nzambi Ukansila 1 2 Nsilu wa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salukya ngunza Nzambi Nsilu wa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salukya ngunza Nzambi usalile salukya Nzambi mukeleka tandilamba nitwavuluka tusalile salukya Nzambi mukeleka tusalile salukya Nzambi mukeleka Nzambi bamba nitwavuluka. Na kombo ya tata mwana Molimo Santo Nzambe na biso papa kisolokele kolo Yesu Mesia papa de lungana tata Molimo Santo papa de ngenda kultima bino basatu molati nzoto ya papa Simo Kimbangu kyangani Molimo Santo mama mwilo molobeli topesi merci bolingo na bino tomoni yango bobateli biso butu mobimba butu ezalaki mulai kasi na mawa na bino pe bolingo na bino bopesi biso mukolo ya lelo ya mibale mingi bazalaki na posa bamona yango bazalaki pe na baprogramme ebele me yo permettre bango te biso banani po tomona mukolo yango to ye mbangu likolo na ngomba kozo nsilo matondi na oye mineno osaleli biso tikete kombo na yo kumisama tikete kombo na yo yebana tikete kombo na yo esanjolama Nzambe na biso tokoloba nini pose ezali tosenge pai na yo metala mabunga na biso totie bilongi na biso na sena ntina na soni na masumu na biso yango tosengi yo bolimbisi ya masumu na biso uta tolamukaki uta kobotama na biso limbisa biso limbisa papa tozali kaka bana liboso na yo toye pai na yo po tozwa bilei ya molimo oyo kotambola biso na moi mobimba mekasi tozangi kimia ezangi biso kati na banzoto na biso kimia ezangi biso kati na mabota pe kimia ezangi biso kati na lingomba ekomi iloko kosakanela oyo akomi kimbangista akomi komimona iloko pamba esika nyonso oza kotambola oza kobanga papa Simo Kimbangu yo nde mutu ozwaki opesaki biso mboka oyo yo kabolaki biteni ya mabele oyo teni ya Kongo opesaki yango na bakoko na biso po bavana na kobanga te me po bavana na kimia balia bamela basepela papa totaleli yo lobi ete bayeba kotalelaka ngai bakoyokaka soni te elika na biso ezali pai na yo ndenge opesi biso tongo ya lelo ndenge obatelaki biso na butu batela biso mpe na moi bisika nyonso tokotambola yo leka liboso biso tolanda nsima na yo toye likolo na ngomba po toyoka mobeko moko kati na biso aponami yaka epai na ye esala kati na ye kotala aloba pamba te me biso bayoki na ye molobi
tozwa likambo oyo tokobomba na mitema na biso po te mokolo na suka tobika na yango mingi baza na nzela na bandako yesa nzela mokuse beta ngonga ya moko na moko toya tosangana po toyoka liloba yango ebandela progrès mpe suka tomikabi na maboko na yo na kombo tata mwana mpe molimo sana ye mwana ovele dangena kuntima tata simoliki mangu kyangani batate ba mama tumbogele mu mongo wa suka wa logo wa sioni wa mama tata simoliki mangu kyangani mwana ovele lunsina lembo muntu moyangalanga beni mwoni ngulukete okikongo kati tinakupalwasi ya bongolo insana tunina bakara tubateza ngambimba neno wa mvuvuko babakisanga beni ko na yango nakusala mwa effort na ingala kama ngene mwake fwana bibeni ko batate ba mama tokoza na kompa kisuru kina nulu bapa jalungana pa jangena kuntima pasi mwakyangani to kotanga mukanda bomoyi nengeza laka mubeko opo pa jangena kuntima ukonzia bule atiaka na yamana biso Exode chapitre 20 du premier verset jusqu'au 17e verset sima ya Exode wana po bima to kendela mukanda liboso kaka ya mutu Mose oto bengi Genèse nzela kapuka ntete nzila ya makumole eya te makuma tatu ye mosi donc Genèse chapitre 1er du 24e verset jusqu'au 31e verset. Mais dans un premier temps, on va lire le texte constitutionnel de l'humain. Ngana nubela mwana oto papa beni biso obeko oto tambola na kata mukili na satamu takati biso na satamu. Tokotanga yanga za Kongo ozana Biblia ya monoko na bango ba tamla ka bulamu babolanda wana. Muna kumata gisolo keta ndalo ngana ngana kuntima kata sabali bango kyangani mwana ovelela. Nzila ya ntete ovo 1 Nzambi wafova mambu mamo wata kapuka nzila nzole vo 2 mono iyave nzambi aku yakuva ikisimu nti angipiti munzo akinanga 3 kukalani nzambi zankaka ye monoko ya vo 4 kukivangila ndikitekiko kakifwani kyalekwa kena muzulu volekwa kena vavantoto volekwa kena mulangu kunzi antotoko 5 ovo 5 kufuka manandi byo vosajila byoko kadi mono yave nzambi aku inzambi akimpala ivutidilanga mambi mamase landu mubana na teye mbandu ya ntatu yeyaya mubahu bakumbelanga 6 ovo samba ni kanti ile mukilanga na teye funda ya kijazi mbandu mubaba kunzolanga yekebanga nti kutuzuzami 7 ovo nsambodi kusadilani nkumu ayave nzambi aku munkatuko kadi yave kana nungisa muntu usadilanga nkumu andi munkatuko nana ovo 8 banze lumuke lumingu mpasi wake bakyo kelongo 9 ovo voix unasala lumusamba nu yesala sala wakubya byo 10 ovo 10 kanti lumuke nsambodia yilumingu lwa yave nzambi aku buna kusalani saluko kamwana akuwa bakala vo mwana akuwa kendoko kaselo kya bakala vo kya kendoko vo bulu byakuko kanzenza mpe ko wena yaku mungu dia mielo myako kumie mosi ovo 11 kadi mulungu samba nu yave wavanga zulu ye mtoto ye mbu ye byabyo byena mu byawo kanzi wafunda mulungu kenza modia idiao yave wasakumuna lumuke lumingu wabega kyo longo kumie zole vo 12 vumina se aku yengudi aku mpasi wazinga lubya bingi munzihina kuvana yave nzambi aku kumie 3 ovo 13 kuvonda niko kumie ya ovo 14 kuyangani ko kumie 5 ovo 15 kulabulani ko kumie sambanu ovo 16 kutani kimbangi kalufunu mumfinangani aku ko
Kumien Sambodia ovo 17 donc nsuka yoyo kuzini nani moyo munzo amfinangane akuko kuzini nani moyo nkazi amfinangane akuko kaselo kiandika bakala voselo kiandika nkendo ko kangombe andi vo mbunda andiko kalekwa kutu kiamfinangane akuko tuele mtu sidi mu le texte de développement il y a tout ça c'est la béni. Donc, tout est l'engevo, c'est dans Genèse, Nkanda Watuku, chapitre 1, donc, premier chapitre, verset 24 au 31e. Nzambi wafova, bika mbutu, Nzambi wafova, bika ntoto, wabuta buru bina moyo. Bonzo bonina makanda mau byatuluka bizanzalanga yibyamfinda bonzo bonina makanda mau wakala bobo 25 okumuletana nzambi wavanga bulu byamfinda bonzo bonina makanda mau byatuluka bonzo bonina makanda mau byabyo bizanzalanga 26 bonzo bunina makanda mao nzambi wa munavo bwambote 26 vo makumole sanga nzambi wavova bika tavanga bantu mukifwani kieto mbasi bafwana na yebeto bika bayala mizi zambu nuni za zulu bulu vyatuluka mtoto wa mvimba ye byabyo bizanzalanga byazanzalanga vantoto bizanzalanga vantoto kumienza mmoja wa verse nzambi wasema muntu mukifwani kyani mukifwani kya nzambi kansema bakala yekento makumolena 28 nzambi wasakumuna nzambi wavuva kwa bao luputana lufunana lufuluza ntoto yeluyalu luyala wo luyala mbizambu nuniza zulu yebulu byabyo bibibanga bikibanga vantoto makumule nani uvo 29 nzambi wavova tala mono yiluvene titi byabyo bina ningidi bina vantoto wamvimba yintimyamyo mibutanga mbutu mina mingidi byobyo yimajameno makumu atatu uvo 30 kwa bulu byabyo vantoto kwa nuni zaza zulu ye byabyo bibikanga bikibanga plutôt vantoto biena mwela wa moyo kwa byao mpeni titi byabyo byakunzu mudia wakala bobo ekuna nsuka dongo 31 makumatatu yemosi nzambi watala byabyo bikavanga yetala byakala byamote beni ngokela yakala yensuka ya wakala yilumbu kyansamba nu tusaba muna zula kwa ngita takiselo kelelo kilo mbeve wase tata yalunga na kyanga ni mbeve ya mwana fungo to Yesu Kristo mvuluzi anza tata dengende kuntima mbeve ya mwana wafelela yinge yekimbangu kyanga ni mwana waludi wafelela wena mujilo sende butu sidi muna manza siona kangu tombokele kuna templo ya longo beto mbekaka tunina kumbanza kitsasa kuparwasi ya bombolo katulaka na dioko kadi nsikuru zange mwanda felela votere kile kaka ujao mfumo mulokolo ekitu sololo
Kasi longo tazula nkanda kwa moyo. Nkanda wa nsibeni. Mama na mabiza. Betu bifuafala kwanda tumwana na kujoko. Tukubogele mfumo longo mfumo kenda mfumo kwa kazi. Utadimbize toko. Utufile nkenda kadingereza kama mama. Jamle jamle kamfumo dikaya kala yansa matubaka tusalila mo mjawunu. Sivo beto kala balongo moto ndio longo. Vou venir uma como uma teta, uma como uma teta no longo. Telemesa bem de algum, mas vão sair calepi. Ali eu acabo de ver uma teta segura que não tinha ninguém bebe não. Mas não deu ver lá. Vou ter uma na tinha ninguém mesia. Vou se ansa. Vou ficar yau. Ndi não sai aí, cai muito cá com o novo ano na fábrica. Sabe o que eu lembro? Solo quando ele tá fumando isso, isso não sabe que ele tá bem da montanha. E cada um tá o outro, sei mano do monte. Amém. Misangai pamba tena tangi na mukanda ya bomoi na munoko ya biso oyo ezalaka yambo ko na biso yambo bebisa be na mukana na makambo salaki tolandi ne utoloba tutangi bikanda mibale ya liboso mukanda ko bima abengi yango exode ko bima ya bana Israel wana makambo lekala ya solo balobaka tukulo makamba kisikate tukulo makamba kalate abimaki to yebi nyonso wana tozana kote lusambo ya tongo tango za la immunité donc tokena lombamo mobeko nsiku na kanisi mbala ya mona mataka na mesa oyo na kati ya paroisse bongolo ezalaki mokolo oyo le 20 je crois tango moi voilà même ekotaki na Kinshasa leo na komi papa révérend adunga kaka boye bon mutamuntu ndenge salaka tout ça va longoki ngana zali mopanzi sango inaza pe chercheur na hôteli 3/4 parce que moi pesa biso pas ko ndongo peleke tidoko mandomi onto mopanzi sango papa simo ki mama benga biso ba disciple donc longi matata kimbango tango yiso oh fo salaka ekobongama na yango natangi mikayi beno toloba ngai alobaka mingi Kikongo pona nini Kikongo tozali na kolo yeso pa de lungana tangani tamba zongi mbala mususu akendaki na mboka bengaka Congo Brazzaville mmengo ngana mengo manza kimbango ninga kumba formation na tia Brazzaville ninga manza kimbango olimisa ngai akayi kuna alingozo maloba tangi ndenge mfumo longo azala ka aju maloba tango na programme esi lingosi la mutu zali wala ikufuma kukutu ni ne bakawa ngoko alobi awo isika tozali muso ba roba yo rakomote yo ka fuma mbanza oyo azali ke makile oto zali na yango na mai to zali ngona kata zozo uyekuta toka ni kanisa kusala moto alobi mbeba foti longoka oyo ki réponse kolo yesu alobi beba basi isengeli ba yekola nazali kuna ti to lo makaba kolo mibite yo yibi ningi minoko yala sa tamu mengai tozali na 2015 85 ezali année oyo papa de ngenda kutima lobi boye sika boye e sika nyonso bino boyangani bana na ngai botanga commandement mopeko ngana benga ngo la constitution humaine oyebi ninge salaka mboka na mboka ezalaka na mopeko etemisaka mboka wana mais pona ngai pona biso na lobaka bato oyo tataki soloke papa dialungana papa diangenda oyebi muni na rota na liba kite na rota na tuna loko na nga oyo ilingi oyo muni na bien awa tataki solokele tatale lungana tatade ngenda butima baso sala moto tata wazaki eloko oyo azaki peint azaki artiste omoni to kotali œuvre emisi lagi na noté pamba te makambo na bango kola katango bakati ye mopema bazongisi na mokili kuna sika otaki na likolo pamba te alingo bimisa ma secret oyo ezakana na mokili oyo lelo soko olangisi yango okomona bref mais sika mo ekomeli tango ntango ozosala moto nabenga yango kunsi na se ya tango omoni principe sala biso bandombi ya pakundungi mbuka na peleke te soko ozwi kunsi obalolu nsi ku nsi nsiku omoni nasi ya tango nasi donc na mabende tozali boye esengeli mobeko ezala ku nsi yinsiku
Pour la bien. Kou, nsi kou. Donc, nasi atango, m'appelé, tous allez m'appeler, atbé m'appeler, mais ce qu'on te met nsi, inti, m'appeler, ntoto, mais pour la garantie, mon bébé y'a ma pesa qu'on a pu ça y'a ma lobby, inti ou on a aussi bako, bossi ma yangote, insi, inti, bossi ma yangote, ma coco na biso, moi ils étaient là ouais. Mais le corps là mutamuto tala bien ligno comment on appelle meni awa tata moko na maseke na ye zumeni ya mutamuto ko sala fi ba fana comment on a boye yembo na pas tala mais comme ndengeni boye bi mosoro wana eza conférence te on m'a dit tout ça ta mokosi mobeko na benyango constitution humaine ça dit que ndenge nzoto ezali boye pour tu pas quand il y a manabiso dis manabiso il y a 18 mai 1921 au bout de pour ayaka alobaka atanga azwaka amakesa manugini nous voit témoigner nous croyez sous nous sambunoa nous voit témoigner nous et c'est le là na le pote ba bingo scaphandre c'est-à-dire que le komoko elatio atako bazo piquer yo ba ma dionga kiziku mungela botanga le flèche ils ont pas le coup la zone à moi nous yo alors et quoi qu'on a noté pas porter nous autres analyser sur ma dessouté ça sur ma boulot que dire imagine ma boulot dire donc vous avez le scaphandre donc c'est mon père que vous allez scaphandre vous allez noani nous donc ma caisse na ngai bino bilomé na ngai bolata et bundeli moi ni mon père mais la fin na moka mapaya la fin na France ça fait 21 ans je suis là-bas na le bagamingi tu sais ambassadeur un ambassadeur nous savons qu'on a vu ça va décoller ngam kolmo zotia ka yeka moyela kingai un ambassadeur et c'est comme ça sali au cas où prononcer mokili moko boye sika sali na upaya baza kana ko beka humilité diplomatique ata kwa sali mbe baso kingi nini mais ko si meto pate et loko moko lingiye ozo protéger na kata na mokili mpo na mukazali donc na le bagamingi ça va décoller biso kuna que nous sali boye humilité diplomatique a biso nengo sali na client ba boye bolingo mibeko misala. Donc moi, tous allez intouchables parce que tout ça la humilité. Django wana dans le bagi, mon beko ezali construction humaine. Et il y a qui na 85. Les lots il y a manabiso pour célébrer 30 ans. Aujourd'hui 2015, 85, 30 ans où tu as des ngenda ultima à Pesaka oracle. C'est le divin, c'est divinité pas des ngenda ultima lui. Oracle le bana poto luloba oyo ezana nguya ko kitsangote ngalo wani wani kona journaliste ko tusanga na média na ratelki nemsa bango sika boto ko sous message té to ko maka oracle sa divinité parce que c'est divin un divin la divinité c'est un souverain bien moto o azali ke azaka na posa ya bolamu ya batonaye donc soka lui loba c'est un oracle ko kitsango donc loba dai komi mobeko donc vous n'avez pas de gens qui à côté de ça. Vous wana, ça fait 30 ans. Vous voyez, ni 30 ans. Et ça, conférence sur le bâton, vous avez beaucoup. Mais tout le monde a été. Donc, pour résumer, mon beko et sengeli, et ça, et bouneli na biso na makaboté na certain. C'est ça que mon beko, wana vraiment à ma caisse, vous avez vraiment élomé présent. Donc, et l'autre va payer parce que nous avons ça à ma souté. Bref, tout qui est l'autre la tangi. La tangi na et bandeli. Mokanda ya ebandeli donc tout jeunesse awa ezalina na kama ninga ditaka mo mikolongo ta nzamba zokela moto ezaki na 6e jour tango akeli biso moto justement mutu beto bantu biso bato na lingala j'ai pas de bonnes informations vous voulez Congo si a baksa bene mama ndiro na kolanda makamu kitoko ne ezali parce que biso na Congo de lobi mutu bantu Ntu yintu la tête. Omoni do bato yambo biso. Mais na minoko ba mini biso mina kulumbi mbi lembo ali sifatu toka wana français, swahili, kingala, bonzo bobo. Et puis pour ça makama mingi na mutu. Mais ki Congo ninga mo adavela la. Monoko eli ngaki na bande tsoki koko na biso sa mala bebate ndele pour sa première réalité. Biso ndoko ba Congo. Bref, nous sommes kata kimia mais c'est pas grave. Nzambe mode ayaki ayeko sala etonga oyo eyamba oyo soki na article 4 ya constitution ya eyamba oyo eloyi boy na lopoto olimisa ngai
L'objet social de l'église kimbongiste est de restaurer l'humanité dans son état premier. C'est-à-dire que Kotongi Samokili et Yamba Oyeza et Kitina Tango, mon but nango, mon sala nango, ezali ya Kotongi sa Mokili, Ndenge ezalaki, liboso qu'on a vu ça Yamba sa lambeba. Voilà, c'est simplement ça. Donc, biso zali la kati Yamba na ye, to zali na ba oye to Kitina ye. Pendant que ça mokili, liboso qu'on a vu ça Yamba asala, Ndenge ezalaki abu liboso qu'on a vu ça Yamba asala mbeba. Donc, alors tu vas attendre à quel biso bateau justement. On est mouta zalé ouais. En tout là. Bengue tebo. Dans les couleurs zalaki non j'ai lumière. Papa dengue d'abord le commandant chef. Tiens on va déplumer à quitter ça qui débourser les bosso qu'on a les colos hein. Les camo ça qui pas dans le pas ça m'a répondre hier parce que tiens le monde le même moussabté. À mon avis n'ont pas que c'est local. À mon avis bien, au sol naie normal. Bon monsieur soit que papa de Lugana, à mon est bien colo Yesu. Mais le cola, tika la comme tosa. Liloba papa qui solo qui papa de l'homme papa d'engenda kunti maté. Molimo mon sang de petit roman a été. Et comment les passe? Parce que par bon ça de ma Kitty. Hier Kitty les boss qui m'a on a 12 septembre 87. Fandi. Mais ailleurs on m'a mis ça tout mis ça naï. De alobi loba qui solo qu'elle est tenu comme solo. Et mon ami. Et quand il s'ambi, dialongana, n'a ça n'a pas ni diangenda ku kuntima le siège de toutes les pensées. Donc oh ils en a moté parce qu'ils n'ont pas l'oublié. Atalaka n'est dans la pour y faire le terre, mingi le faire blanc. Mais kuntima moneya mirara oh ils en anga, ils ekaka oh ya kelika molimo na motima nanga. Bref, yewana manga kitina ina satango. Donc ba kitina satango. Balobi mutamunjo. Ha tata. Il y a des gars, il ne pas. Et il continue. Mais toujours est-il, et c'est que vous allez comprendre. Sougane Ezali. Pendant la guerre verset Oyo, qui m'ont souni mingi, et Kotina Baye, Oyo ba Ponami. Si l'ouya salako, si la fonga isa dila, Bouya isa villa kane engwe kembo mianza. Fumwa me kwange yitatula enzamiame. Mbewa mvanga mukifikola chako mfumu mingi to wanga na kanabiso uzali kolo angelou na loka mingi pona mokili oyo ya RD Congo mboka mosusu te na mokili ezali na 9 frontières et lingami na 9 frontières na bengo c'est un pays continent à 9 frontières autant nga mboka te na mokili mobima na éviter jusqu'à au niveau de la frontière ma recherche na ngai na moni mokili elingami na 9 pays. Nzokande le chiffre 9 c'est un nom de bengo ndungu wapiluka kia voix. Moi si zoleta tu ya tamsa mzana na voix mais na mandombe ezalaka nango voilà pas kundungu soko bana singi na se ndungu apiluka soko ali kolo zali papo na se bandi ndungu donc ndungu wapiluka oyebi ndungu c'est le tonneau. Parce que Ndungu, pas Kundungu, 5, Pelekete, 2. Donc, Ndungu, Kete, Kefiote, donc le 2. C'est un pays continent extraordinaire. Tout est un moko. Tous les compatriotes, il y a Nzambé. Vous avez la même carte d'identité, Nzambé. Dit, les hommes coupés. Tokebaka, Bamokili, Bakososola. Voilà, la dure parenthèse, il y a Zakari, 28, 23 je crois, Zakari, 23 je crois, nous va pas dire qu'il Sakawana. Tiba! Bakomiso Mabanga. Et il y a des calamités. Pas maintenant, mais qu'il y a pour tout le monde, est-ce que tu fais d'accord? Kinya yo bojali koluka ejali nanga yiki. Donc, bako bala, yes, à Jérusalem. Kimia est à Jérusalem. Mais biso batla Kinshasa parce qu'il aéroport international là. À part les biso les ala wolo ko ngama. Mais biso ba compatriote na ye. Ya yango bande ko nangai ki mosuni o to zali ko salela. Eza nango mabele. Mtoto kwani woni na.